Sikoyo wana omikata ndenge nini? Okende na, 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 na Illinois, okende na Vancouver, okende na bamboka yango babenga yango nini? Na Toronto, Ottawa, na, na nini oyo? Wana omikata ndenge nini? Gabi komone Jemi. Ye mpe moto ya mangala? Ye mpe moto ya mangala? Donc voilà, la famille, tozoyoka tozoyoka ngai na bino ba audio ya Grâce. Après wana nakomeka lisusu mwa koexplike bino après live oyo nasalaki. Bato babengaki nga ebele, bato ya Canada en tout cas babengaki nga vraiment ebele mpo na Herman, et puis babengaki nga mpo na mwasi na ye Brunel. Donc totya nanu ba audio toyoka. La famille, totapote s'il vous plaît, topartage vidéo. Ah, aza togolaise. Ah ouais, ok. Oyo Grâce. Tabita, ya na ba Asola na Tabita. bolingo et de bolingo. Il y a des amours sans un. Nabosani détail moko. Na kati ya live na nga ntango Brunel amataki, Brunel alobaki que Herman a ridiculisé ye trop, asambwisi ye trop, asalaki ne trop. Azalaki kutu na likangu na ye moko na Canada, babandaki kolata ba chemise ndenge moko lokola papa Olangi na mama Olangi, bazosala ba video na ba snap. Fille wana ya mbanda na ye abandaki kozwa audace ya kopublier ba video wana. Abakisaki lisusu, alobi des fois Grâce abandaki kolata chemise ya Herman, ba t-shirt ya Herman, omona asaleli yango ba snap po ayokisa mbanda motema pasi, abandaki kopublier yango. Fille yango oyo abandaki koboya kotanga kombo eza nde Grâce. Mais moto mosusu abengaki ngai, alobi Aminata, Herman aza su na likangu ne moko, nakomaki yango wapi? Anita aza su na likangu ne moko kaka na Canada, yango wana Montréal, kombo na ye Anita. Wana mwarabu te, toyoka. Tabita, ya na ba bolingo et de bolingo. Il y a des amours sans intérêt. Totapote la famille, soki botapote te na kati na ngai na osala live na ngai na YouTube. Tabita, ya na ba bolingo et de bolingo. Il y a des amours sans intérêt. Moni bolingo ngai oloba. J'aimais en tout cas ma mère a coupé amour oyo ngai na Herman tozala nango depuis Kin ti toya na Canada. Il y avait aucun intérêt. Mais pour la fille, alinga Herman mingi, oui alingaki. Mais oyo bakolinga mo boye bayebi mokili eyebi bato ya maboke ba pauvre. Bato ya maboke basutukelaka basa poto. Omona na mibala poto. Balinga alinga Herman na position wana. Likolo nango etula tona wana makambo na finga ye. Akatisa toyebi te nga ayebi ye kutu ti na na sœur moko dede nayebi te so oyebi ye aka deux fois deux fois boye akenda bakini mpe amona Canada awumelaka na elonga DS elonga awumela na ndenge bakini boye aza lesbienne ne batekani na zone kutu baza ba petite ya mama ya biso ya moni ye ayebi vie ya mwana kitoko de même ndenge moko na comment on l'appelle Profit de Montréal a répondaki mpe yango na ba commentaire ba vie ya Montréal ya ntongo bato basali ba 25 ans awa ba tonton wana aza na salle vif na Tabita. Eza na ba bolingo et de bolingo. Il y a des amours sans intérêt. Moni bolingo nga oloba. J'aimais en tout cas ma mère a coupé amour oyo nga na Herman tozala nango depuis Kin ti toya na Canada. Il y avait aucun intérêt. Mais pour la fille, alinga Herman mingi, oui alingaki. Mais oyo bakolinga mo boye bayebi mokili eyebi bato ya maboke ba pauvre. Bato ya maboke basutukelaka basa poto. Alinga, alinga Herman na position wana. Likolo na ngo etula to wana makambo na finga ye. Akatisa toyebi te nga ayebi ye kutu ti na na sœur moko Dede nayebi te so oyebi ye aka deux fois deux fois boye akenda bakini mpe amona Canada awumelaka na elonga DS elonga awumela na ndenge bakini boye aza na lesbienne batekani na zone kutu baza ba petite ya mama ya biso ya mwindu boye ye eyebi vie ya mwana kitoko de même ndenge moko na comment on l'appelle profit de Montréal a répondaki mpe ya mwana bacommentaire bavie ya Montréal ya ntongo bato basali ba 25 ans awa eh, batonton wana aza na sale vie nani tabita une sale vie que atelenga na tulaka na poto moto alingi na Canada atie na considération aza te yango akenda kobala mobali sikoyo na boule ke boule na bazalaki nini Herman asambelaka Herman asabetaka masolo nyonso Herman il doit prier pour papa wakaza moi soi disant pasteur na moi soki seti bandimi na église il doit prier po aza na milieu te moso aza na milieu aoyeba vie na ye nde Herman aboya mpe po oh, eza vie na ye te bamakambo papa bango apesi mosala asombeli ye vrai makambo alobi wana me makambo so azoloba elle ne fait que mentir ntango Herman aye koyeba vie na ye ndako mo deteste ete aza bana poto oyo eza ndenge moto oza na bakine bato batanga baza baoyo batangi te babipesi na baloyenge de même que elle elle n'a aucun niveau olengisa bato bayebi ye te ani na niveau te. Ah sikoyo Grace azopupola mwasi ya ndako mama ya bana Herman Brunel la famille Grace azo préciser bien na ba audio azoyebisa Tabita ke ye na Herman bazala bolingo banda na Kinshasa donc bayaki kozongisa bolingo na bango su na Canada toyebi te na Kinshasa yango ye Grace balinganaka ntango azalaka na mwana Kin ou bien akoma deja mwana Canada azokeba vacances nde balingani na Herman wana toyebi te tozoyoka kaka to aime video la famille poto oyo eza ndenge moto oza na bakine bato batanga baza baoyo batangi te babipesi na baloyenge de même que elle elle n'a aucun niveau olengisa bato bayebi ye te ani na niveau te ngai naye poto bon mpo nayeba nanga kokumba depuis Kinshasa je conduis mais elle butu na ye elle n'a même pas un permis nayebi te so sikoyo azwi mpo abanda osala formation ti nga na mobali andako ake okota asala formation soit disant mwana poto donc oza même pas développé mwasi akenda akimaka nga aza na tata mwasi na biso te abuyaka abotani mpe bana misato mais batante ya mal nayebi te sosi na beto na minute oyo na kilelo na 2025 oyo asimbi da makambo na famille lutete ata ba 5 ans 6 ans oyo moto aleki na mbongo na libota papa na ye aza te na libota papa ya biso plutôt ye na baya na ye me na kala bayani baza bafinafina ye mpo nini elle a étudié aza bureaucrate tata mwasi na biso je donc nayebi te je suis fière quand je la présente que c'est ma tata mwasi ya Herman atanga te donc moto moki na baklasse noko bauniversité mama e Winel atanga te mama e bozala nazongela parti oyo tata mwasi na biso je donc nayebi te je suis fière quand je la présente que c'est ma tata mwasi ya Herman atanga te donc moto moki na baklasse noko bauniversité baklasse supérieure te aza na niveau supérieur te asalaka mosala ya malonga te ok or abiloko wana sikoyo akosa aza na lokuta yo bayokana te na Herman Herman akoka ne moto akosa ye te ye aza sikoyo fia matalana lokuta ebele akosakosa Herman bavie asinventa bavie ozomona babilo mwa ndenge wana donc koloba te oyo alinga moto omona kaka omoni basi oyo babotaka botaka mingi nzela mokuse ti akima na ye charge donc ako se décider mpe alali un été ce qui est vrai akenda nde misala asalaka misala moko ekiko motu wana niveau d'étude mosala mo na bureau so mpe ndenge nini sikoyo na kosala ndenge asalaka wana ako se décider mpe un jour abina osala so te Herman aza bana baza akozwela ngo mbongo ko place mpe kataka bongo mosisa yango wana. Mpo Herman atala tala ata zema suka zema suka Herman aloba abazo tuna ye oza na zemi o te azobomba azobomba ni koloba te azowanga na zemi na ye azowanga na zemi na ye mama pupupupu wana Herman alongwe koloba ke asundola ye na zemi non ye akatobolaka Herman bapina voiture. Pokana mobali alali na ndako te rage wana eh, atongo bapine nde wana epesi ekanda azali na bapine mosusu atie alongwa na ndako nde ayaka mpa na nga partir nabenganaki na hiver nabenganaka tobebanaka après Tozonganaka nga mona benga ye azongi après aye kozwa ndaku na explikaka yango pe après yanga naye obima bima pene que azwi ndaku na koma okotale pe na ndaku na ye tozalaka kaka soni. Donc Grace na Herman bazala na bolingo na bango banda na Kinshasa ntango bakomi ape bolingo ezo continuer donc malgré Herman azalaki na Brunel baobota bana Brunel ye azali mwasi ya mabota alinga ba zemi pamba pamba alinga donc hôpital emankaka ye kwa maternité emankaka ye donc azwaka zemi pamba pamba wana mpe grâce na conscience na ye ayebi ke Herman mobali na ngai mpe nalinga ya bolingo ya naturel mpo ye azoloba yango bolingo ya naturel ya interet te eloko te aza mwasi mosusu na ndako azozemisa me ngai na likango andima na ye condition wana Eh ba jeune fille botula eh. Eh bongo ya mama nanga alingaki yo bolingo yo bolingo ya, ya chérie je t'aime. Aboma ye libala kuna te mpo ya kobalo mpo na nini? Eh boza bato ya kotula makasi. Zema suka ya mana loba abazotuna ye oza na zemi ote azobomba azobomba ni koloba te azowanga na zemi na ye azowanga na zemi na ye mama pupupupu wana herman alongwe koloba ke asundola ye na zemi non ye akatobolaka herman bapina voiture pokana mobali alali na ndako te rage wana eh, atoboli bapine nde herman epesi ekanda azali na bapine mosusu atie alongwa na ndako nde ayaka mpa na nga Partir na benganaki na hiver na benganaka ye tobebanaka après tozonganaka nga mona benga ye azongi après aye kozwa ndako na explikaka yango mpe après yanga na ye obima bima pene que azwi ndako na koma okotale mpe na ndako na ye tozalaka kaka soni nde wana aluka nde matière kote nini esimba te aoyeba pe te mpo akokoyeba te mpo likambo oyo soki tokota na profondeur ngani ama tobebanaka mpo na boye mpo na boye esimba te yuma pamba ana niveau te tala tabita oke poto soki oluka france nzambe osala grâce o belgique yo okoma na poto omilobi ata vi nanga pete naloteka bafille oleki ba nanga azobenga ngai allo oui Ah, boni, ça va? Oza là? Oui, nana live. Nana live. Oh. Ouais. Ouais, naolanda ba audio ya Grèce wana. Soki nga nazalaki yo me na ofule te, kofule te, wana besoin yebana. Donc alie nde mpenza etula nzombo. Kofule te Rachel. Naobenga nasisa na ba audio, nasisa ba audio, naobengo, nasisa na ba audio. Je, je dois aller sur mon compte. Là. Attendez. Ma pene que azwi ndako nakoma okotale mpe na ndako na ye tozalaka kaka soni nde wana aluka nde matière kote nini esimba te aoyeba pe te mpo akokoyeba te mpo likambo oyo soki tokota na profondeur ngani ama tobebanaka mpo na boye mpo na boye esimba te yuma pamba ana niveau te tala tabita oke poto soki oluka france nzambe osala grâce o belgique yo okoma na poto omilobi ata vi nanga pete naloteka bafille oleki bato ebele poto eza nanga image omoni beauté ya place oza ka bilamba mosusu aza bi e bilamba mosusu nga bafinga nga na mabe na alex parce que euta kin ndeti boye ex na mobu abazoya nakotinda biloko ayelinga ba perruque depuis naya poto nasomba perruque te euta na moki. Mais okangi photo na place ya bien nde obimi grave peut-être. Mais en vrai eza na bato mosusu oya poto bi eh ndeti mwa mwasi oyo non nayoka ye mpena boye te ebele ebele aoloba eh bongo français te. En tout cas, non, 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 elle atteint même pas mon niveau. Non, navandi na kimi, non. Elle parle très mal le français, tala ba live, tala ba commentaire. Eh. Za na, na, na signalelo live otala otala na na na, na ba, ba, ba live oyo bakatikati omona mara moko eh, compte osalela ba live wana mara nde compte yango ya ngulu nga na yama tozala te ofingama. Tu comprends? Parce que nga nabosana mponaka moto mabe ofete Tabita, nabosana moto asalaka mabe te, nayeba compte. Donc to namonika na live po bapartage nga bafimo a na kala na mabe compte oyo esefinga ngai nde nake kokota. Moni capture natindeli eza Cynthia, nake kokota na compte ya Cynthia ya kala, WhatsApp nde ya kala, mais vite se partage eza lokola ngai na moi kotia baéphémère na bino botiaka. Soki ngano towana banini ngano topartage makambo ebele, totina bango ebele, etikala numéro mpe na supprime. Donc c'est na comprendre bien, Tabita aza camarade na ye, aza na Kinshasa. Tabita yango mpe aza kaka yidi ka moto ya motu atekaka bafille, mpo ndenge alobi na ye kaka ndenge otekaka bafille wana, un jour okoya poto. Donc Tabita aza mpe motu atekaka bafille. E mama, ebwa makambo e. Za na signalelo live otala otala na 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 ba, ba live oyo bakatikati omona mara moko eh. Krista na obenga, Krista na obengo, pardon. Eh, allo ma chérie. Allô, maman chère. Oui. Oyebi Tabita ngo? Nayebi te. Tabita wana oyo azalaka wana TikTok, amataka, atekateka bafi awa, aza na Côte d'Ivoire. Tabita congolaise na biso azala na Abidjan, ateka bafille. Aza na Côte d'Ivoire, atekaka maintenant, atekaka chimene mingi na Christelle moto bamake ebimaka ye wana basola na ye. Nayebi te, ntuka nayebi te. Omoni wana tobeka mama chaine kofula ye te. Ah, fille auti kobenga tout à l'heure. Ye wana Tabita, ye moto abengi ye wana. Mais bimi numéro ya Europe te, aosala nsima ya Europe. Aza na banumero ebele ndenge azala wana, eza ye moko Tabita. Tekaka bafi, atekaka bafi, aza congolaise biso makena ofana na Côte d'Ivoire. Camarade na yo mpe? Te, camarade na nga te, ezaka toujours photo na oyebi, ezaka toujours photo na yo. Ah bon? Ezaka Nayebi te. toujours photo na ye, Tabita Bakengo zela moteki. Ah bon? Ouais, eza na otinda photo ya Tabita, ozomona ya koma Tabita Makengo, abengaki moteka, atekaka bafi makasi, basala makambo bachimene elenyaki ya na TikTok na bacristel mboto, ye wana moto atekaka bafi. Nakoma toyebi amataka mataka mpe na baleba bato ya ba ese tout ça, mataka baleba bato makasi, ayebani na communauté na biso ya kosakana te. Ah bon, ok, merci. Tindela kaka natala, namona ye no. Tindelo. Ok, merci ma chérie. Balobi na commentaire eza Tabita Makengo. Ok, donc c'est que Tabita ye moto abimisi ba audio oyo mpo bande kosola na Tabita. Donc c'est que ye moto abimisi ba audio oyo mpona babimisa sikoyo ba audio yango. Nze masuka yama na loba abazotuna ye oza na zemi o te, azobomba, azobomba ni koloba te, azowanga na zemi na ye, azowanga na zemi na ye. Mama pupupupu wana yama na longwe kolobaki asundola na zemi non, ye akatobolaka Herman bapina voiture mpo kana mobali alali na ndako te, rage wana atobola bapine nde Herman epesi ekanda, azali na bapine mosusu atie, alongwa na ndako nde ayaka mpa na nga. Partir nabenganaki na hiver, nabenganaka ye, tobebanaka, après tozonganaka, nga mo nabenga ye, azongi, après aye kozwa ndako, na expliquaka oyo mpe après yanga na yo bima bima pene ke azwi ndako, nakoma oke otali mpe na ndako na ye, tozalaka kaka soni nde wana aluka nde matière kote nini esimba te. Aoyeba pe te po akoki koyeba te po likambo oyo soki tokota na profondeur nga na ye tobebanaka po na boye po na boye esimba ku te yuma pamba ana niveau te tala Tabita oke poto soki oluka France nzambe osali grâce o Belgique yo moko okoma na poto omilobi ata vie na nga peut-être naloteka ba fille oleki bato ebele poto eza na nga image omoni beauté ya place oza kabla maso ya zandu ya bilamba mosusu nga bafinga nga nasomba biloko na aliexpress euta kin neti bo ex na mobo abazoya nakotinda biloko ayeli nga baperike depuis naya poto nasomba perike te euta nango kin mais okangi photo na place ya bien nde obimi grave peut-être Mais en vrai eza na batu mosusu oya poto bi eh ndeti mua mwasi oyo non nayoka ye pena boye te ebele ebele aoloba eh bongo français te eh. En tout cas non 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 elle n'atteint même pas mon niveau non navandi na kini non elle parle très mal le français tala ba live tala ba commentaire eh eza na, na, na signalelo live otala otala na, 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 na ba, ba, ba live oyo bakatikati omona mara moko oui, eh, compte osalela ba live wana mara nde compte yango yango nga na ya mani tozala te ofinga nga Oh là là, baappel mpe eleki bandeko ye naolinga totika toyoka ba audio allo Allô Allô Oui Nga nalingaka naloba boye. Oui, allô Oui, allô Nga nalinga naloba kaka boye. Ye Grace azofinga mwasi ya Herman. Allo? Ye Grace azofinga mwasi ya Herman. Est-ce que ye moko aza vraiment mwasi oyo moto ako considérer? Wana sikoyo question notuna naye. Asala bakindumba na bayolo na matete. Amwana matete? Kotala na TV te, tosola no na telefone, yokanga na telefone. Ah. Grace babio moko bula ya matete na yolo. Eh. Nzambe na ngai. Allo? Allo? Nalobi boye ye moko Yoka nga na telefone, kotala nga na TV te, yoka nga na telefone po tosolola bien. Oui, ye moko tumba monene. Grace na Herman balingana wapi? Balingana banda na Congo kuna. Eh balingani na Congo. Avant avant Grace aya poto. Grace aye na ye poto asali ata kutu 2 ans nanu te aza ba une année demi okay. Avandaka na Gatineau avandaka na Gatineau baza famille Lutete famille ya papa na bango bazalaka na Matete okay. Ba famille ba Audrey Lutete tantine na bango azokumisa ye nde motu azwa mwa contrat atravaillaka na ba bakoko na Gatineau na ba résidence nde balukela bango ba coop babengisa bengisa bango mpo bayaka lokola baya lokola na, na visa du travail visa de service ah. Eh, bango nyonso na bayaya na ye baza ebele baya kuna na bakevin baza ebele ye moko ndumba monene soki herman wana alingaki ye ya solo herman alingaka publie ye ata ndenge apublie oyo mwasi azopublie mikolo oyo Herman atikala ata kondima te ye moko nde ere ye asutukeli Herman akomi kokamela Herman mbongo nde Herman akomi kokende kolala te kuna na Gatineau ye aza kuta finga mwasi ya ya Herman afinga mwasi ya Herman par rapport ani ye moko avanda na une heure de temps aloba français soko akoloba français yango ye moko ndumba Papa maa lokwa ye moro mokuse monene mwindu ye mo mobali ne mikolo azobima ne encore ye aluki bongo bakotia na tante na ye wana oyo asalaka na Gatineau na miniature. Mais ye abi tante na bango mère boss nga kasi asala na gouvernement. Lokuta alinga mo mobali moko boye asalaka soki na gouvernement nyonso wana na koyelo ba matière na bango nyonso encore noki ba audio na ye na comprendre aza mabe mwana oyo. Nakoyelo bato bapreuve nyonso, biloko nini nyonso, na mobali ya taxe na ye akokota miniature, famille na bango mobimba, kindumba, mama na bango ya papa na bango nyonso akoba kokota. Mikolo azobima na mwa mobali moko mpe ya mokuse kaka lokwa ye, avandaka na Longueuil, avandaka na Longueuil, aza mokuse lokwa ya, akanga basuki ya balors boye nyonso na kotinda. Ye Grâce yango aza mokuse lokola etabe. Aza mokuse lokola etabe, mokuse, Eh. alata ntina te. Oui, bolanda ye te, azoluka visibilité na nsima ya mwasi ya Herman. Mwasi ya Herman akokende wapi? Ye moko no aza na mokanda te, auti oya sikoyo. Okoluka vie na yo ezala kimia te, ozoluka ka oluka baproblème mpo okota na tante no wana miniature, okota na mobali ya tante na yo, okota to makambo na moni loyenge na auti nango bayolo wana, abandi obima na bafrancis libaya. Mopapa botie mwana soki Owel akenda wapi? Ayela biso foto ya mwana ya tata Owel avant ya olobela makambo ya Herman. Herman mwasi na ye abala, ya mema ye poto. Yo yo yo. Francis Dibaya oyo héritier Watanabe. Oui, alalalala ye grâce na bayolo kuna. Eh. Azolinga lelo aya lelo, aya lelo, aya kolobela bongo. Azoya semer trouble na famille ya Herman. Herman kwiti kwiti awa azalaka na babara bafimo, okomona Herman kwiti babanda kobima na ye grâce oyo. Omoni moninga mwasi abengisi ye banda kini, aye na ye na poto, okopesa ata conseil te, azala bien, bazala makambo nyonso bien, mais yo komi susu. Malaika, merci pour les roses. Yo komi so okimisaka ye bandako, ozalaka na ye lokwa en cachette, apres ozoya mpe kogriffe yango lokwa so ndenge nini. Zoba zoba yo Grâce, okokota miniature na liso na mobali na mokuse wana, eh. Eh. Mais kasi azwi Herman lokola aza moto ya molayi, banda osimba te, azwi kaka mobali ya taille na ye, bazala taille moko ya te. Tai te, eh. Aza mpe kaka mwindu lokwa ye na bafoto na mobali ne nyonso na kotindelo na baesprit na ya sali tosalaka ya bata nzela makolo ya ba ya ba ya ba ya ba ya ba ya bata banzela makolo ya ba misto esalaka te. Ya yo Bato oyo bakota Angola na baleka Paraguay na Mexique na bakati ya mai. Bamaleko, soki bamaleko baza, soki bamaleko, Eh, bamaleko pardon. Bamaleko mito esalaka te. Yo mono entourage eza bien te, otambola na bafille ya saleté ya Canada oyo batanga te. Apres yo ofinga mwasi ya Herman, ye moko akoka oloba une heure dita, aloba français na Brunel. Outi koya mboka sika, omoni ye moko ayebi ke Herman aza na baerreur ebele, aza ndumba, mais fale ovanda nokimi, ozoluka oyo oluka visibilité, okosambwa. Nalobi ye, ma chérie, babota na Herman? Babota na Herman te. Mwana na ye abota azalaka na Kongo, atika ye mpa mama na bango. Ye aza mpe kaka bakindumba mama na bango. Mama bango nde abandi otekaka bazandu kuna. To ya mwana na ye, papa no ya mwana na aza wapi na minute oyo boye? Herman moto aboya ye, aboya Herman te, nde akende olinga mobali moko boye ya mokuse, avandaka na Longueuil na Montréal. Matière na ye eza ya makasi. Akor namoni, nayoki bavoice oyo nyonso na otindo eloko bapreuve na ye, aosambwa mpo aluki asambwa. Oyebi sikoyo Anita likango mosusu ya Herman? Bayebisa ye nga Anita. Anita oyebi ye? Anita ye nayebi ye te. Grâce oyo nde nayebi ye bien. Famille na bango mobimba, bana famille na bango mobimba na maboko. Omoni fi moko babinaka boye, soki sifu ya mama, bazali bacamarade na bango, bango nyonso bandosa baza baba na kote moko na Matete kuna, so na Malangi, so kote nini wana. Mama bango nde aza na mwana yolo, aza mwana mabe. Nayoki bavoice oyo na comprendre ke asemer de trouble. Yo dokoma bana mobali na mokuse ya mwindu, obinaka binaka ye na baTikTok. Sikoyo oyo okotela makambo ya Herman nini? Bafinga wana faux compte, bafinga o boye, beta kara, boma matière, ozoluka visibilité. Sikoyo kosamwa na tante na yo wana, akota miniature na mobali na ye, bafamille na yo mobimba nde etiki so. Sikoyo TikTok bai nakomela o makambo nyonso naotindela o. Eh. Gang. Char jaune. Ye na bayana ye me na kala bayani baza bafinafina ye mpo nini? Elle a étudié, aza bureaucrate. Eh. Tata mwasi na biso, je donc nayebi te, je suis fière quand je la présente que c'est ma tata moi. Babi tata mwasi aza aide soignant, je comme c'est bureaucrate, eh. Bano. Makambo. Tia Herman atanga te, eh, donc moto moki na baclasse noko bauniversité, baclasse supérieure te, aza na niveau supérieur te, asalaka mosala ya malonga te. Ok, or biloko nyonso akosa, aza na lokuta. Yango bayokana te na Herman. Herman akoka ne moto akosa ye te, ye aza sikofia matalana. Lokuta ebele, akosakosa Herman bavie, asinventa bavie, ozomona babilo mwa ndenge wana. Donc koloba ke oyo alinga motu, omona kaka omoni basi oyo babotaka botaka mingi nzela mokusi nti akima na ye charge. Donc ako se décider mpe alali elle, ce qui est vrai, akenda nde misala asalaka, mais bamisala moko ekeko motu moko wana niveau d'étude, mosala mo na bureau so mpe ndenge nini sikoyo na kosala ndenge asalaka wana, ako se décider mpe un jour abina osala so te. Herman aza bana baza akozwela yango mbongo siko place mpe ekataka bongo mosisa yango wana mpo Herman atala tala ta zema suka zema suka ya Photo natie na YouTube, ye nde Tabita moto baosola na Grâce, ye nde Tabita, mais baaudio ya Tabita ebimi te, kaka ya Grâce. Ana loba abazotuna ye oza na zemi o te, azobomba, azobomba ni koloba te, azowanga na zemi na ye, azowanga na zemi na ye, mama pupupupu. Wana Herman alongwe kolobaki asundola ye na zemi, non, ye akatobolaka Herman bapina voiture mpo kana mobali alali na ndako te, rage wana atoboli bapine nde Herman epesi ekanda, azali na bapine mosusu atie, alongwa na ndako nde ayaka pa na nga. Partir nabenganaki na hiver, nabenganaka ye, tobebanaka, après tozonganaka, ngamu nabenga ye, azongi, après aye kozwa ndako, na expliquaka yango mpe après yanga na ye obima bima pene ke azwi ndako, nakoma oke otali mpe na ndako na ye, tozalaka kaka soni nde wana aluka nde matière kote nini esimba te, aoyeba pe te mpo akokoyeba te mpo likambo oyo soki tokota na profondeur ngani ama tobebanaka mpona boye mpona boye esimba te, yuma pamba ana niveau te. Tala Tabita, oke poto, soki oluka France, Nzambe osala grâce o Belgique, yo okoma na poto, omilobi ata vie nanga pete naloteka bafille, oleki bato ebele. Poto eza nanga image, omoni beauté ya place oza kaka maso ya zandu ya bilamba mosusu. Nga bafinga nga na songa bongo na AliExpress, euta kini neti boye, ex na mo boye abazoya otinda biloko, ayelinga baperruque depuis naya poto, nasomba baperruque te, euta na oki. Mais okangi photo na place ya bien nde obimi grave peut-être, mais en vrai eza na bato mosusu oya poto obi neti mwa mwasi oyo no nayoka mpena boye te, ebele ebele oloba bongo français te. En tout cas, non, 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 elle n'atteint même pas mon niveau. Non, navandi na Kini, non. Elle parle très mal le français. Tala ba live, tala ba commentaire. Eh, je comprends. Parce que nga nabosana mponaka mta mabe ofet Tabita, nabosana moto asalanga mabe te, nayeba compte. Donc ntango namonika na live mo bapartage nga pafimo ala kala na Je vais continuer à aller compte de oyo esefinga médicaments à aller ngai chercher. Nde nake Ça kokota moni compte, vous nous capture appelez. natindeli eza Cynthia, Cet appel nake là kokota na compte ya Cynthia ya pour poser kala WhatsApp question. nde mpe ya kala, mais Combien vite se partage eza lokola passer nga na amoi 0 kotia dollar, ba éphémère na mais bino tu peux botyaka demander soki ngano towana banini ngano une topartage makambo recherche. ebele, totinda makambo ebele, etikala Soit nimero on mpe va na supprime chercher, te, nake soit oluka on boye demande yango livraison, wana on va ye voir. Afinganga trop ashka aza pembeni na nga, afinganga ashka aza mosika, ofinganga neti na avril Moi, je mashiko vais chercher quelque namonaka chose. La ashka famille, to aimé vidéo, te s'il vous plaît. tosolola. La famille YouTube, to aimé, la famille TikTok, to tapoter. Après, to fond la commentaire. Apreske kutu te, tanosola na biso ete po tokangama na biso, ngai na enemi toyebi, mais kapa mo afinga finga finga nga bacommentaire yaka na sermo, nazwaka décision mwasi moto alobaki yo banofinga oswana moto oyebi te, eza eloko esalanga motu pasi, etiaka basili na motu, naofinga motu ezala bien, nayebiki naofinga Tabita, naofinga taka bele monene tala omo me motu naomona te, donc nasala pene effort ya kobala ezanga wana mwasi. C'est la grande vente anniversaire chez Uniprix. Cette semaine, économisez sur le papier hygiénique Cachemire à Bolami na kolama na ntongo aresti mpe akei. Aye na bamatière te. Tabita, lobi nasola na vie na nga na ndo oyebisa o Jofisa na Canada. Eh, mokanda eza eloko te. Nayebisa ye Jofis, ye aza na problème ya mokanda lokola ba biso oyo tozokemba mpo tozwa ba mikanda. Non, oye mpo toza mwa moke ozwi mikanda na facilité. So okaboli wana moto esimbi te. Ce n'est pas la fin du monde. Tu n'as qu'à laisser. Nos vies vaut plus que donc nayebi te, nos vies sont tellement précieuses. Moi je sais pas, je peux pas gâcher ma vie mpona mobali. Bango bilo basalaka ndeti parti oyo afinga ngai mara wana ya kofinga ngai lisusu eza quand naboyi ndane ya man fo ezala motuna ndokanisa soki ama naboyi nga eh, akozongela nga comme ndeti amesana. Mais Herman, naosala note vocale natia na Herman epuis natindelo aexplika mokili bien te. Oui, nabenganaka na hiver, mais makambo nga nabenganelaki ye mokili eyebi te. Eza mpona nabetela lisolo ya filme oyo baboni ya TikTok. Herman akenda kolala etu etu, toza na baproblème na biso biso mibale na Herman. Nga abengani Herman ezalaki mpo koswana, alobi nde makambo mosusu vrai. Herman aa bagenre bamibali oyo sofa langwa mpo alobelo mabe aye na ntongo bovandi lokwa boza bien, kokanisa mpe te esili. Soki so alangwe eyeli abandi korapele oyo ndeti mwa mwasi wana Herman arapelaki ndumba oyo azoloba na Mervine, aloba bien te, bakanga na mobali na mbetu te, azwaka ndako to babona. Herman azwi mobali, ye aza makasi, donc ye afi aposa nzoto, atika espace vide te. Mobali wana akomi olala ye na ndako na ye. Papa bazongana na Herman te, bazongani na kozongana nde bazolalaka na mbeto wana nde Herman soki emati ye asali rappel wana, aloba na te me na imaginaka po abetelanga likama mbetu etu etu etu. Donc place basimbasiba ye deja ya zone ya ekolala, omoni ene Herman epuis na bacomportement mone mosusu. Tala capture nde nafinga ye mara, nafinga akotanga nkombo na nga te. Tabita ayebi so atangi nkombo na nga bien na bambanda ne. Herman aloba bi na basi nyonso na bima na bango, moto asukisi ye lokola yo aza te. Nasukisa ye ayaka na bafaux compte na centralisa ye, nafingi nafingaki siko makambo ya solo. Akokoka kotanga kombo na ye te, loba ye amela nde baza couple ya bato ya maboma. Ye mpe alangwaka, alangwa mikosa afinga. Herman okenda kotonga nde mwasi no kuna, mama bana kuna epa grâce. Hey, mama eh. Allo? Oui, allo. Oui. Yanga nalobaka na voice oyo te. Nayebisa no peut-être bato bakokatela ye grâce. Ayeba ye konti azoloba soit disait eza ya mwasi ya Herman Brunel. Eza ya mwasi ya Herman te, eza ya bambanda na ye. Ye akanisaki na Canada azalaki ye moko, baza ata plus de 10. Herman aa na ye ko mito moto ya bilangwa alalaka na ye n'importe qui. Herman aza na ye lokwa omoni Herman aza ta mobali moko kovanda ata 3 mois te en couple. Brunel kutu aza moto ya monene, avandi na ye kutu ti aboti na ye bana. Bongo ye basalaki kaka combien de mois bakabwani? Ozomona to bandenge azokasa aza Brunel to azokomela. Brunel aza mwana pasteur, oui, aza nde na mabe na ye, mais aza na tata komela mokuse emo oyo ya Gracia aussi longtemps amona ebele, amona kutu partout za Herman asala, aloba te, aboma te. Bongo nde kaka Herman azoke kolala mwasi liboso, Herman akolala na Canada na 2024 nde ndenge eza Grâce. Ah, na bino mokoko mwana mwasi wana amoni ebele. Herman afinga ye na basakwiti, alakisa ye bambanda ya forme nyonso ti bozomoni. Bongo aboyaki kaka invitation ya papa na ye boya. Soki okabwana Herman, yanga akabwana Herman banda kala, encore deja abota deja mwana liboso. Azomona soki akabwani so na Herman akokoma so na ba troisième tata. Yango abandovanda kaka na Herman Kongo po abatela image na ye na réputation ya papa na bango. Ye Grâce azoloba n'importe quoi na baaudio, aza mposa visibilité oyo to nini, atika balokuta mosusu. Brunel ana okoluka ye te, wasala faux compte mpo aluka ye, akende ano ata niveau na ye te. Bato mosusu baza na bambongo na bakanada wana, batikala jamais koenvie mituka. Ye moto azosutukela motuka mpo aza vantaka, alokuta, alinga impressionne bato ke baza na famille ya mbongo. Mbongo nde baza nango? Tante na bino nde moto azwa contrat na bakoko, bato ya bakoko ya Canada na residence moko boye nde akopera, abengisaka bino wana boyaka kosala lokwa ba travailleur, bozosala bopangusa ba couloir, bopangusa bakoko, basoka bakoko, bozo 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 bozosala ba misala na kati ya residence wana po ye Mais ye alobi mais ye alobi eh, eh, Brunel ndenge amataki na live na nga akomaki kombo moko boye wana eza faux compte abi amonaka kombo wana yaka kofinge mingi na ba commentaire yango sikoyo amonaki eza Brunel. Brunel aza ta na ta na ye te. Brunel ake koluka mwana mokuse, bozomona ye bopo atie ba filtre pako ba beauté, elle est même pas belle, aza lokola ba moro sikoyo ya Ouvre la porte à des moments inoubliables. Ba pitbull, omoni ba pitbull ya mwindu nde ye aza. Brunel akolanda ye, Brunel akoki Brunel akelanda mwa mwana oyo. Bino bomona ye, bomona ye boye. Akeluka no tata ya mwana na ye, mwasi azobima na ye mikolo na Congo, baswana na ye. Tata ya Owel na ye wana, soki Owel aza wapi? Tata ya Owel. Faut luka nonso wana ba mbando bobota nde mwana yo na Herman bobota te ozoluka visibilité na sima Brunel luka na tata ya Owel wao mwasi azobima na ye oswanise po ye moto atangisa yo makila. Herman soki alalaki alalaki oyo lizezi Herman jamais abima na internet a confirme yo azo confirme kutu bato ya ekolo mosusu ke yo apres yo yo osala guerre na mutu eza na sens bomona ngo ata na ntina te mwana oyo aza liboma aoluka ba visibilité visibilité aya baopesa na nini aya baotia soko tante ne wana azo ya makolo mikie wana ya bakotia ye na miniature batie na mobali na azobima ne batie na babana na ye wana batie na leki na mobali oyo aleka grâce na mwasi na monene ya, ya, ya pitbull abimaka ne mwasi mwasi aleka grâce oyo grâce oyo ana leki na mwa mobali abimaka na mwasi moko lokola tono batie Kevin na bango batie tete na bango wana nani eh, ya bayane ko bazoba ya na Audrey ayeba ata kokoma te avanda na Angola ayeba ata kokoma te batie Kevin na bango kizengi ndumba ndumba bagigolo ye azoloba makambo ya kokoma ya kotanga ye mofami na bango bazoba ba numero 00 bayebi kokoma te bayebi kotanga te ye Francine azoloba wana kizengi ndumba mwa papa. Merci, eh, mela mai eh, bon ya susu pema so ye tu ofungoli zolo aya ba matière te. Tota kote. Tabita. Tota kote. Lobi nasola na vie na nga na oyebisa o Eh, jofisa na Nzambe. Canada eh, mokanda eza eloko te. Nayebisa ye jofisi ye aza na problème ya mokanda lokola babiso oyo tozokemba mpo tozwa bamikanda. Non, oye mpo toza mwa moke, ozwi mikanda na facilité. So okaboyi wana moto esimbi te, ce n'est pas la fin du monde, tu n'as qu'à laisser. Nos vies vaut plus que, donc nayebi te, nos vies sont tellement précieuses. Moi je sais pas, je peux pas gâcher ma vie mpona mobali. Bango bilo basalaka ndeti parti oyo afinga ngai mara wana ya kofinga nga lisusu eza quand naboyi ndene Herman. Fo ezala motuna ndokanisa soki Herman aboyi nga eh, akozongela nga comme ndeti amesana. Mais Herman naosala note vocal natia na Herman epi natindelo aexplika mokili bien te. Oui, nabenganaka na hiver, mais makambo wana nabenganelaki ye mokili yebi te. Eza mpona nabeti na lisolo ya film oyo baboni ya TikTok. Herman akenda kola. Herman akenda kobima na baabone ya TikTok. Allo, allo, ah, motu moko azobala matia na matisi yo te ndeko. Natindeli yo demande, natindeli yo demande, me ozomata te. Natindeli yo demande e Herman eh. Herman asomwa. Herman nga abengani Herman eleki mpo koswana alobeli makambo mosusu vrai. Herman aya bagenre bamibali oyo sofa langwa mpo alobelo mabe aye na ntongo bovandi lokwa boza bien kokanisa mpe te esili soki so alangwe eyeli abandi korapele o ndeti mwa mosana. Herman arapelaki ndumba oyo azoloba na Mervine aloba bien te, bakanga na mobali na mbetu te, azwaka ndako to baboye na Herman azwi mobali ye aza makasi donc ye afi aposa nzoto atika espace vide te. Mobali wana akoma olala ye na ndako na ye po bazongana na ye Herman te, bazongani na kozongana nde bazolalaka na mbeto wana nde Herman soki emati ye. Asali rappel wana aloba na te me na imaginaka po abetela nga likama mbetu etu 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 donc place basimbasimba ye deja ye azongi ye kolala omoni haine ya Herman et puis na ba comportement mone mosusu tala capture nde nafinga ye mara nafinga akotanga nkombo na nga te tabita ayebi so atangi nkombo na nga bien na bambanda nde Herman aloba bi na basi nyonso na bima na bango moto asukisi ye lokola yo aza te nasukisa ye ayaka na bafaux contre na santa eza ye nafingi nafingaki siko makambo ya solo mm. akokoka kotanga kombo na te loba amela nde baza couple ya bato maboma ye mpe alangwaka alangwa mikosa afinganga alangwa mikosa afinganga alandela vi na nga Batalisi ye ke Grace wana aza mwana boa likono a na Canada aza seul te. Tara ki obimisela nga nyama oya na visa d'etude noki ofundo na immigration ah mwa mabe. Nayebisa nga bi mobali moko kutu ayeba ata visa na yela te. Herman ayebi visa nga na yela te. Herman ayebi nini euh, so na na mokanda to na na mokanda te il ne sait pas po Herman na bando oza mobali mais vu que akoma da moto ya bareseau abangani te neti ebongo azali à l'aise me babiso oso baye batya na baminiature etabi toyebi nga nanga eza cope nanga te naoza mal à l'aise naozala mal à l'aise ata naotiatia monoko mais je serai pas à l'aise donc nazalaka bavie na nga mosusu nabetela Herman te oyo ata ba bien na nga nakumiselaki te ye mwa ma nayebi mwa mwasi alandela vi na bayebisa ye ke mama na ye liboma papa na ye kanda aza kalme abela liboma mpona mwana ye donc akoka te mais so akosani liboma nandimi te navanda kimia te fo nafinga ye ngai na ye parfois toswaswa mais kosalir ngai Nosepelisi nafingi makambo oyo ye mo place avanda boye alobi eza ya solo sale fille. Donc afingi makambo oyo nyonso ya mwana ayebisa ye. Mobali afingi en pleine live te abi mwasi mo basukolaka na pasi malingi nzoto basala ye kolamba ayebi te herman azoka nde herman marionnette na ye te herman motu fo alamba. Eh Brunel asukolaka na pasi asukolaka te eh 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 eh. Kolamba ayebi te. Herman azoka nde Herman Mario azoka nde Herman kolaka na pasi ambata bipelisi na ofingi makambo oyo ye mo place avanda boye alobi eza ya solo sale fille mobali afingi en pleine live te abi mwasi mo basukolaka na pasi malingi nzoto basala ye kolamba ayebi te Herman azoka nde Herman marionnette na ye te Herman motu fo alamba tabita Herman alolamba na ndako wana ye akende olukelaki ye mbongo bato batuna oboti na mobali bana ti bokóma na bana 4 mobali azomona mpo azokóma na mbongo ebele dans la stabilité boye amana otelema te na ye ka ndenge azoloba wana mwana mwana mibale mbo epuis ndakomi 5 famille nombreuse akosala te à vie elle sera payée Futela ndako nayebi te susi na ebetelo tofute ngai na ye tona bandako ndenge moko ndako na biso awa 1800 dollars ye mpe nafuta yango 250 dollars pour femme seule amibwaka na social donc avivra bien eh. avivra bien yango yango soki atie araisonne makidi ezalaki ya ye mbongo bafutaka ya bana ezalaka kaka mpa bamama nde omona eh, soki mpiaka abengi ye asede zoba zoba nde ye Eh, te loko. Adon, adon, na ba, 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 soki ba togolais ba finga ye mara. Ah, finga. Eh, aza hypocrite ko so oyebi ete okanisa mwana malamu. Ndoki, tama. Alo ndeko oza na likolo loba na ma chérie bo to continuer. HM, bonjour, la mère des garçons. Ah, mère des garçons, boni. Eh, ça fait longtemps. Bien. Nazali. Oh là là. Boni yo. Bien, boni Canada. Canada, ça va, yaya. Canada, ça va. Mali, le komoya, mais ça va bon. Nga na temps, omoni Brunel. Brunel, c'est ma petite. Ok. Brunel, la petite na nga na yebi lelo te. Donc, nga na ntongo na solola na Brunel. Elle va bien, bana ko baza bien ake église. Yango mama eza te. Et tozala un mot, un chemin, tozala un mot bato. Mobali nini yango abwana na. Te oyebi fille oyo, oyebi grâce oyo. Te ye nayebi ye te nanga tane te nga naolobela mwana biso. Ok. Ye mpenza nanga tane te. Mobali nini yango abwanaka mwasi? Abwana mwasi akepa likango alobamaka malonga. Mobali nini yango aza na besoin likango, ana besoin alala yo, abetelo ke mwasi na nga azalaka propre, mwasi na nga azalaka bien, mwasi na nga azalaka bon, baluka makambo ya lokuta ti, mpo alalo ti. Mpo alala yo eza normal, eza nango normal ke Brunel mpo alala yo, eza normal. To boyo bofinga Brunel ndumba. Brunel na ndenge logique na okota ye ntango basese. Bon, Brunel aza ndumba te. Brunel nga na banda banda nga na ye na mboka oyo. Nga na ye oyeba Brunel ntango nakoti na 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 Charlevoix, na quartier wana Charlevoix. Natikala koyoka Brunel te na mibali mosusu apa papa mwana liboso. Soki ndumba bino bokalifia yango na bato ndumba, ndumba ngo abima na nani? Après papa ya mwana na liboso oyo aza camarade ya mobali na nga. Siko après papa ya papa ya mwana ne Trésor, bapesa nga kombo ne Trésor. Eh, camarade eh, camarade ya mobali na nga na te confirme. Siko après ye Brunel abima na nani? Azali kaka na Herman oyo baboti ne mpe bana oyo baboti na ye bana. Soki ndumba ngo bino bozokalifia kaka azalaki ndumba, aza ndumba, asala boye, kindumba ngo ezalaka nao ndenge nini? Kindumba ngo ezalaka nao ndenge nini? Logique des choses ezalaka nao ndenge nini? Peut-être mpo nga bayebisi nga bato ya Canada bayebisi nga peut-être mpo akenda olinga Trésor, Trésor mpo azalaki marie, azali na mwasi na ye, aderangea mpe Brunel, aderangea mariage ya Trésor. Mwasi ya Trésor azalaka na ye bazalaka nao marie te, bayeka makambo. Mais azalaki na zemi ya monene, babi Brunel alanda ye na libende mpena bo akate kingo. Oui, entre parenthèse babunda bunda baswana swana bazowela baplace mpona babalanaka mpe te. Mais bazalaka ndako moko, babalana ye te, so olobi bo, mais bazali ndako moko. Oui, bazalaka ndako moko, bazowela baplace mpo rdc aza motu na nga oza likambo na ndenge logique. Banda kowelawela baplace, nakola kotanga koma mwana bato natangi pareil, banda kowelawela baplace, moto moto awela place na ye, moto moto awela place, esimbi te atiki. Oui, asalaki oyo na ntango wana, esimba te atiki, azwi Herman na ye, baboti bana. Soki ndumba ngo ezalaka nao ndenge nini? Oyo bato bakokalifie mwana bato ndumba, babala kaka Herman, yango akoma ndumba lelo. Moto azalaka ndumba abotaka bana tata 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 tata, ye abotikala te tata oyo abotaki na moto azalaki na esimba te, azwi moto mosusu alandisi bana 4. Kindumba ngo na ebandi na wapi? Ekoma o oh, mwana ondumba, mwana ondumba, mwana asali nini? Mwana bato babengisaki mobali na poto. Wi, kobengisa mobali na poto to mabe, bazopekisa yango, eza malamu te. Sikoyo abengisaki lite esali mai lete ekwei, olokota ngo ndenge nini? Siko mère de garçon, yo nde bosolola na ye, bawela mpenza nini na Herman mpo bakóma na baniveau? Bon, entre parenthèse, oma entre parenthèse nalobi ke bana 4, kindumba ngo na ebandi na wapi? Ekoma o oh, mwana ondumba, mwana ondumba, mwana asali nini? Mwana bato babengisaki mobali na poto. Wi, kobengisa mobali na poto to mabe, bazopekisa yango, eza malamu te. Sikoyo abengisaki lite esali mai lete ekwei, olokota ngo ndenge nini? Siko mère de garçon, yo nde bosolola na ye, bawela mpenza nini na Herman mpo bakóma na baniveau? Bon, entre parenthèse, oma entre parenthèse nalobi ke bawela nini na Herman, nakokota vraimen na profondeur ya libala, bato bamonana motakala te. So baza mpe na bana na kati. Kako alobi yo oza petite na ye, yo oza petite na ye. Petite na nga, makambo oyo asolo siko nga na tosoli na ntongo, tosoli plus de une heure, nga na Brida tosoli plus de une heure na ntongo. Tosoli plus de une heure, omoni, nakokota na profondeur ya libala na bango ntango bato bawelaki boye, bazongaki boye, parce que na libala mpo bato bakabwana, topesaka faute esika moko te, biso mibali tozalaka na faute mpo libala so bato bakabwani, c'est que deux côtés baza na faute, motu moko kaka te. Yango mona esimbaka mpe te, bakabwani. Sikoyo nzaka o Brunel azongisi boye, Brunel asali boye. Non, faut arrêter. Franchement, na ndenge logique, faut totala la part des choses. Il faut vraiment arrêter. Ana bana, ana bana, bana 4 ya Herman na maboko, aza na bébé na maboko. Là, c'est trop, trop, c'est trop. Bengisa moto ete ke motu okoma lokola obanda kofingaka finga ye kaka tout moment, kofingaka fingaka ye ko tout moment. Non, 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 non. Mais sikoyo moto aza mabe na histoire oyo eza nani? Moto aza mabe? Parce que na ndenge bien, la fille azoloba oyo oyo azomimona mbanda Brunel, aza mbanda Brunel te. Mbanda Brunel akoza peut-être Bintu baye te, natangi kombo ye te, po biso ntango Herman aye Canada, tokoyambaki Herman, toyebaki ke ntango Herman akobofanda kobetabeta masone, azolobaloba parce que aloba bango ebele na ndenge mabe te. Toyebaki ke mwa Bintu moko aza quelque part, mais ye te. Soki kutu mwa Bintu aye kobeta ata mwa lisolo, aye kosala ata bacrise, tokotia mwa part des choses. Yo ozwi mobali ya motu na Donc Bintu nde, Bintu azalaki mwasi ya Herman na Kin mpena baconfirmaki, ouais, ok. Te, Bintu ye te, Bintu mama ye te. Bintu alimbisa ngai, abala na ye, mais Bintu ye te, yebi ye te, bayebaki nde Bintu. Bintu nde koya kozwaka mwa para ya koloba. Soki ntango baloba pe ke non, atanga te. Alobaka français te. Moto esha moto na poto, mwana nini yango akoli na poto oyo akenda classe te? Kotanga classe yango ozalaka faut que université. Est ce que motu nyonso atangamaka faut akende ka université na vie? Mwana nini yango ya poto oyo atanga na poto primaire, secondaire, ayebi français te? Atozala bato ko logique atanga na poto primaire, secondaire, complexe makasi boye. Boni complexe? Moto akoma olobaka lingala ebele, ayebi français te, ayebi français te. Français ngo ezalaka lipa mpe ezalaka. Koma bitu ndenge nini? E bana bitu yaya bitu susu ese. Kasi Bintu nde azalaki mwasi ya Herman na Kino, aconfirma te ma mpenza nde Bintu. Mais soki asa akofaki bitu na Kinshasa, soki na poto oyaki so eyaki so bitu te, soki bakontinaki na balese na bango ya TikTok. Ana subasima peut-être bacontinuaki. Brunel yango banda kobangabanga bandana eza Bintu. Effectivement, soki Bintu aye lelo, Bintu aye koloba ke non, banda boye po abalana, totika mona bato entre parenthèse. Tokoloba yaya, pardon, sunga biso. Tokoloba ke ye aza na ye na droit na ye parce que elle était confirmée, c'était elle. Siko comment ebino motu moko abimika na meya boye? Ngai nazobeta mpe tolo yake mokoswana na Togolaise na mimi to Togolaise, moto azorenye. Togolaise nde makambo. Moto azorenye Brunel aza suna. Merci, mère des garçons. Topesa mpe bato mosusu parole. Sorry, loba iPhone, bonjour. Mais azalaka wana kokende te. Mare de garçon, toza na posa na yo, pardon, kokende te. Bonjour yaya, akangi micro. Nga naza ami ya Grâce. Grâce aza problématique te. Bino ba audio oyo, audio anosola na ami na biso. Grâce ayebaki Brunel te. Ayebi te ndeni? Aya na ayebaki eke baboyana. Boyana, baboyana. Ere aye Canada, aye kokuta deja Herman aza mwasi te, nde bazongana na Herman. Ngai iPhone, iPhone, iPhone. Oui. Place oyo nde naolinga na comprendre. Grâce na Herman bayebanaki avant Herman aya Canada, bongo? Yes. Bazalaki mwasi na mobali na Herman wana. Herman na Kinshasa na aye Canada te. Nano aye Canada te. Ok, Herman abali, aye Canada. Après Grâce babi aye Canada, asali soki 2 ans, uti oya kala mingi te. Oui. Mais akuta Herman azalaki na mwasi na ye. Bazalaki su te. Ok, toke. E baye kozonga na r ami na ngai, aye kocomprendre ke comportement mobali na sula nayebisi nga sinza tala motu no boyeboyeboye, nayebisa ye etika kotika na ye, akoma pene ndenge aza baza bafiance na ye Kamingi kazobana. Atika na ye Herman. Herman aosa bavie na ye ndenge akoma kosala banini ya balive bo. Nde mokolo tovanda boye, Mara aye komela bafaux compte, aye kofinga Grâce, aye mpe epa na nga, abandi kofinga Grâce epa na nga. Nayebisi: "Problème na bino eza nini? Bozowela nini?" Mara nde na? Oh, Mara, Mara eza Brunel, asala compte moko mwa Mara. Après biso mpe toyebaki te ke eza ye. Afinga, finga, finga se anga makambo na bino ya bata Canada kuna etali nga te. Nga azanga na Kinshasa, makambo na bino etali ngai te. Nazwa na bloka ye, nayebisi mpe camarade na nga abloke ye. Ya makambo ebimi ete okomona ye komata na live na nkombo wana, nde toyoba o nkombo eza nde ye moto afingaki biso, afingaki mpe yo. Nde tobi ah, eza makambo etali biso te. Kama na nga awasala vie na ye, aza na mobali na ye, aza na makambo na ye. Toyebika biso basi nde tozalaka ke mobali boboyana, boye kokutana susu nde balove yango ndenge ekendaka. Ere amoni ke ah, koto makambo ndenge ezokendela bakwiti bamakambo moko kitoko te, asala nini? Atika na ye, aboya na ye, awasala makambo. Audio oyo eza nde ka tosola bami ah, tala makambo eleka boye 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 boye, ye moto afinga yango. Oyoka ndenge Grâce azoloba. Mais mpona kokota vie privée ya Herman na ye, bazalaka na bango lisusu te, bazalaka lisusu te. Atika Herman kala. Excusez nga, sikoyo énergie ebele osisa yango ya nini? Neti yo omoni asisela. Video azolobaloba likambo neti esila kala, sikoyo énergie wana? Parce que epesi ye kanda na nde nini, ndenge aye kofinga ye, tocomprendre ke faux compte wana eza ye. Yango epesi ye kanda. Sikoyo ngai na mobali na ye, mobali nini yango accepte ke na eloko te, bosilana depuis kala, ozongeli su mpo moto afinga depuis ka esila nango deja, kozongele te, akolandela mosusu na privé, mais na public boto amanke mpo mobali aza na respect te. Asali na public te, mère de garçon, mère de garçon asali na public te, ande kosola na camarade na ye. Oyoka asola na Tabita. Asaleli bavideo. Ok. Me nga mpe akola bavideo wana. Asali asali ata 40. Mama Matina makasi afingi te, naoke na continue naotala soki asali. Azofinga finga. Ye azopake bambwakela. Bonjour tout le monde. Bonjour, son nom beauté. Bonsoir. Bonjour, bonjour Fafa. Bonsoir Fafa. Nga pe camarade. Fafa, zela zela, pa toloba moko moko. Zela toloba moko moko. iPhone loba. iPhone loba. Bango balobi Grâce azofinga na inter na page nga, naoke etala na page ya Grâce, parce que nga moto napekisa Grâce na relation na Herman nga. Ok. Nga moto napekisa bango, ngai camarade na ye, nga moto napekisa na ye se yaya nga mpe so naza problème nayaki mpa na yo, olobaka se boye boye boye, tika nga mpe nayebisi yo, tika sala chemin nde baza na mobali na ye, bazobalana awa, baza ndako moko. Mais comment na mobali azosala bavideo mpo bwakela mbanda moko boye, bambwakela pourquoi? Mare, baméchant kaka te, mpo dega afingelaki ye, baméchant kaka nde ekendaka mare. Baméchant kaka ekendaka nango bongo, biso eza biso bafille, ekendaka nango bongo. Merci iPhone, zala wana, topesa moto mosusu maloba. Alo Bere. Mama chef. Oui, bonsoir. Bonsoir ma chérie. Problème eza nga kutu soki alobi ke po afingaka ye na bafaux compte, mais soki tolandi soki babima ye na mobali moko, c'est tout à fait normal ke ye mosusu bafingana, ekende ndenge ekendaki, eza normal nde ye moko lobi. Mais sikoyo na moment oyo ndeko mpe aza na baengagement na ye, moninga mpe esi atikala na ye, ndenge bofinga ye nde toyoki kuna ke atikala na bana ebele. Sikoyo likambo nini ndeko wana aza koidentifie mpe nkombo na ye Brunel, Mara, Brunel, soki ndenge nini ndenge nini. Voilà, zonga, est ce que ça a sens? Alobi ete mobali ake soki na Togo. Donc soki ozoseka moninga, mobali ake na Togo, bino mibale boza baperdant, parce que ye mobali atiki te na bana, yo mpe mobali yango kozali kobima na ye, atiki mwasi yango, ayebi azwi yo te. Eza soni. Nga na place na nga. Bana babalaki so babalaki mpe totali biso. Mama na bakobala wana mpe ndenge mobali Alali ofeye te, balalani omati na kanda makasi boye na mwana bato, problème nini yango mare? Osolola ti boye, okende bongo. Oh mare, balalani, balalani bango bale, mobali abimisi ye, babimisi, basali makambo nde ekendaka, esimbi te, bakatani. Yo balali yo bamatelo babwakelo. Na bimisi yaya, pardon, wa edenga konango akati kaso akati na abimisi nini? Ese na lukola kuku na peso matière mare. Lukanga na hm na kobe mwa yaka, pardon. Toya nango mpe. Benga hm na. Bebeba kaka comme ça, bango mibale bazo se retrouve, baza suka mibali te, moninga na azobala. Place mpenza aza, place aza. iPhone 17. Oui, mère. Continue ya kocontinue naza si oza 17, nayebi te so oza combien. Te na Ah, yo. Oza 43, bakopine, oza 43. Ba iPhone mosusu ezopesa maladi yaya. Oza 44. Lisusu epesa maladi oyo ya kala, baosala yango su te ndenge eza boye. Ndeko na ngai, bino conseiller ya solo, conseiller ye agarde libala wana ndenge olobi kaza na mobali. Babiloko ya boye eza soni, ndenge botanga bakoma baparent na kati, boyebaka yango mpe bozofingisa mpe baparent wana, eza kutu rien. Ngai nazala na ngai na mboka na bino te, makambo yango mpe potele ngai rien te, mais lokola kaka boza bandeko. Bango na bango baza kuna, baza kuna na soki na bakanada na bango, bayeba ndenge baosisa. Nga na mati mpona na makambo ngo nde ekendaki, toyebaki mponga moto apekisa masta na nga abwaka mobali, nde abwakaki ye, aosala vie na ye. iPhone, iPhone, nabiki bino na vérité, boza na secret te. Mboka matière ko tocomprendre eloko te mpo protéger matière makasi. Ata yo moko tokotela nani, todefendre nani? Ata yo moko 44 na ngai. Na bango nyonso, moto akotela aza te, moto akodefendre aza te. Na bango nyonso, moto akotela aza te, moto akodefendre aza te. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir Fafa. Bon, toi toyebani te. Bon, mama ese, ngai naza kama na Brunette, navanda na France. Loba yaya. Nde eza boye, matière ya bonete eza te, eza nango vraiment te. Donc histoire oyo baye nango wana, oyo voice wana oyo bapesi hm wana, nde banda kotonga na kuna, eza nde Herman Logan akendaki nde po fi wana aza lilobi. Herman aza lilobi lokola mibali bazala so so balangwe ka nde balobi. Biso nyonso toyebi ke Herman ndenge moko alangwa. Fafa. Oui, nga nakamona bonete, nga vanda na France obo ese nga nayebi yo te. Nga namona biloko nde kosala baladi, nga na mati kaka mpo na défendre camarade nanga. Loba yaya, boka matie mwa mama. Donc matière ya bonete eza te. Donc Herman akenda oloba babiloba aloba na ye ere abandaki kolala ye kuna. Bolimbisa mpo na terme, mpo nga aloba na bongo. D'accord, ye mongala. Ere lokwa akendaki kolala ye na biloko anda olambele kuna, yango akenda oloba n'importe quoi mpona na asweti na kati ka nde bomona kitoko apenda sweti na kati. Donc bamatière, nga bino bacamarade wana na Kisasa, mais nga camarade ya Brune navanda na France na Poto siko moninga na nga na ndenge bacanada. Donc so boye toya, donc boya na oyo solo, mpo boya na oyo lokuta te. Oyo Herman akenda kokosa na sako eti wana mambo solo ase nga na pemi na voilà na camarade Brune naza. Merci. Lingala sans frontière, bonsoir. Bonsoir, Mama Shem. Mama Shem, mama tia na nsima na nga, azokatanga twani fafa kuta ye na nsima na nga. Loba, loba na yo. Mère Puida, yo muta ndako. Lingala sans frontière, loba. Mbote. C'est bon, naloba? Oui, loba ma chérie. D'accord, merci beaucoup. Au fait, moi, ce qui m'étonne, c'est que omona naloba naye te, so naloba ngo mbanda to likangu ya mobali azose base sur makambo oyo mobali ayebisa ye po afinga moninga na relation oyo soi disant ya kala. C'est choquant quand même, c'est choquant. Mobali moko ta koya otriche mwasi nepa na yo, ayela yo bolamu ya mwasi. Donc mpona wana kutu déjà boyokela yango ta soni, botika. En plus ndeko na ye, camarade na ye, ati oloba ke Grâce aza deya na relation na ye, azoprépare libala. Mama, soki ata bunya nango abimaki ata na kilelo afingi yo, c'est normal oyo epiki, mais mafinga kala kaka nde koprépare libala esengaka concentration, mwa prière, badémarche eki ezongi mwa boye. Yo oza su na temps obanda orépike na mafinga kala ya bombanda ya kala. Ah! Loba ata, loba ata mashori. Yaya, sikoa mpe concentre na libala yango ya sika te. Ye bolingi noka mpe Herman boye mpe atalisi nde mpe kote mosusu tosali ndeni. Bon dimanche. Merci. Bonsoir, HM. Bonsoir, Noko. Pardon, HM, limbisanga vraiment, pardon. En fait, na bato nyonso tu oyo bazokotela Herman, bandeko basi, omoni biso mibali tokoma omonela bino parce que bino moko bolingo eza te. Na place wana vraiment, na place wana vraiment, nani yango vraiment oyo vraiment aza vraiment na conscience akotela vraiment Herman? Toza mibali, mama, nabotisi mwasi 4 bana. Quelque soit ke mwasi yango aza salité, yo mobali oboti na ye 4 bana, oyebaki salité wana te ti okóma na ye na 4 bana. Mobali wana aza immature en fait. Asukolaka te, alingi kaka magoda, alingi kosukola te. C'est ça, c'est ça que je dis, mama. Mama, pourquoi, pardon, pardon vraiment, pourquoi kobota na mwasi 4 bana, oyebaki salité na ye te? Ntango bokabwani nde obimisi salité na ye. Eza na sens moko te. Soki mwasi azali salité, seke mobali mpe ozali salité, parce que ozwaki soin te ya kobongisa doni, ozalaki mature te ya kobongisa mwasi noki azala propre, parce que okobota na mwasi asali te. Dès que okouche na mwasi, omoni déjà salité, il faut okende. Aza mobali moko immature. Soki otali bien, nano nani yango wana bo amelaka masanga mingi. Soki otala ata na balive na ye, alangwaka trop. En fait, tu sais très bien que Herman aza immature. Bandeko basi, bolingana. Soki bolingani, biso mpe mibali tokorespecte bino, tellement ke bino moko boza na bolingo te. Bozokotela mbanda o mbanda o mama. Boza bandeko basi, biso toza mibali. Ntango bino mbale, donc bino nde boza basi, basi boza na division, biso mibali toye tobanda omonela bino kaka. Mama na ngai, nayokelaka bino mawa. Eza te o faux compte te, naza vrai compte, naza vrai compte, naopesa juste conseil. Biso mibali toza mabe, toza mabe. Nga so nakabwani na mwasi, nakolobaka mabe na ye, mais bino bino sikoyo bos'adapte wana te. Botela te ke o mwasi wana aza sale te, non. Mobali nde aza mabe, bokondane mobali à 100%. Ndeko na nga mwasi, ata yo moko, bino nde oza na yoka mama, soki oboti 4 bana, libumu no ekovimba. Ngai naye kofinga o oboti libumu evimbi, est ce que eza na sens? S'il vous plaît, bandeko na ngai, merci. Merci. Allô, ma belle na WhatsApp, bonjour. Bonsoir. Bonsoir, maman. Loba mwa makasi, loba mwa makasi, pardon. Oui, oui, bonsoir et bonsoir à tout le monde. Oui. En fait, je viens intervenir moi pour la, la sœur. Hein, oyo azalaki na ye mpe akobengi Tiza, la, la copine, l'autre copine. La copine de, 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 de Grâce. Oui, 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 la Grâce, voilà. En fait, maintenant, la personne ye azwi azwi relation mosusu, akomisa mobali na ye mosusu. En plus babi mpe mobali yango baatai moko, babi bango nyonso baa mikuse nde mo bakokana, olia batela ta. Na respect ya ye moko, na respect ya mobali, na respect ya belle famille na ye. Mama, moi je pense pas qu'azwi mobali mosusu, peut-être bao ba n'importe quoi. Omoni nga, soki ye, soki eza mwasi ex ya Herman wana abengaki ye, alobi n'importe quoi, ebi ndeti nga na bomoto na oluka la fille wana en coulisse, nake navandisi yaki mama wane wa mwasi lokwa nga, nasalaki yo mabe, limbisanga na oyo nyonso eleka, limbisa, nazala suma mobali nyonso eleka eleka po asenga, asengi ye bolimbisa passé. Ex femme ya Herman, c'est normal, azalaki femme légitime ya Herman. Peut-être la fille wana badi, ça fait 2 ans aye poto, donc dès que aki, dès que mwasi na ye ya ndako abanda okangi toujours na bamessage na baappel, banda kobenga mobali. Donc ntango retrouve komona, ah, c'est la fille yango, omoni akomofinga ye. Maintenant, conseil na kopesa ye, po abatela libala na ye, par respect na ye moko na ya belle famille na mobali na ye, aluka la fille en coulisse, asenga pardon, acontinue vie na ye. C'est tout, maman. Merci, ma belle. Conseil kani nga napesa yango wana. Merci beaucoup. Merci, ma chérie. Maman Sale. Bere zela moto na WhatsApp. Allo. Allo. Oui. Nakoloba na répondre camarade ya Grâce. Loba mwa makasi, pardon, boloba na se. Alaska has all the feels, and only Princess brings out the best. Introducing Star Princess, built for Alaska by the best in Alaska. So you can. Nalobi, est-ce nakoki korépondre camarade ya Grâce wana mati na bade? Répondre na Grâce, na Herman, na Brine, banso baoyoka, bazotala, loba. Nalobi kaka boye na camarade aye Grâce wana, aza dizenge, aza zoba, ayebi Grâce buzoba oyo asala banda Kongo ti babebisa ye. Grâce aza kaka na un an et demi na Canada. Grâce ere obima na Herman, ayoki kaka ke mwasi moko badolala na Kongo, aye Canada. Nde omoni, nde omoni Herman alukaki alala ye lisusu. Herman alalaka na Grâce ya 3 mois. Herman azowuta epa mwasi na ye na ndako, aokende kolalaka Grâce ya ntina Gatineau. Gatineau wana Montréal eza combien de minutes? Eza kutu minute ba 30 minutes. 2h30 akenda kolala ye ntina Gatineau. Esezela, pardon, esezela, pardon. Loba, ma chérie. Banda azowuta banda Montréal, aoke olala Grâce oti na Gatineau. Grâce avandaka na baleki na ye, moko ya mwasi na moko ya mobali, bafutelaka bango nyonso ndongo basalaka na résidence. Tante na bango atiaki bango nde bafutelaka ndako. Herman atikala jamais kolinga ye Grâce ya wana. Ere alali ye 3 mois, boye acomprendre ke nani, Herman azobilamba mosusu, baosala bavideo na TikTok na mwa. Oui, Brunel alobaki na live na ngai ke Herman, ntango azali na ndako ya mwana mwasi oyo, baolata bilamba ndenge moko lokola mama Olangi na papa Olangi. Ye mwana mwasi azopublier na Snap. Na Snap, moto abanda kopublier ozalaki Herman te, mais ezali mwasi. Mwasi oyo akrakaki Herman mpo na ye. Herman ndenge abandaki kokosa ye makambo ke Brunel boye, Brunel boye, Brunel boye, akasi Herman na ye nde bokovanda basala foyer. Yoka, Herman ayaki na ye mpe l'esprit adobe, atika ye nde Herman mpe adobe ye. Nani, Brunel abengani Herman na ndako po amoni ye bafoto afi wana, asiliki, ake kokota libala epa Grâce oyo. Asali kaka 3 semaines, Grâce oyo mpe amona makambo na ye bambanda, aye mpe so kobengana Herman na pleine neige bo abengani Herman. Nde Herman mobali mabe, kwiti, kolangwalangwa, ata mpasi moko avandaka. bafibo parci par là, alalaka na n'importe qui. Merci ma chérie. Allo Prudence, fungola zolo ya mela mai bo ya susu. Allo Prudence, allo, allo Benita. Oui maman, boni boza? Oui. Bien. Oui, toza bien. Allo ese ese kiti. Ye camarade ya Grace Lutete wana, ye oloba wana aza na lesbienne. Grace mama na lesbienne na makasi. Moto ya mosapi asangisaka makata na mosapi, ye aza moto. Eh, bakomo te eh, pardon eh. Mama eh. Grâce yango aza nani? Alele. Aza mama na 43 ya makasi, abimaka na basi, abimaka na mibali. Asangisa Herman na Ramzi, camarade na ye, moto asalaki Ramzi ya poto. Ramzi nde nani? Camarade ya mano aya poto. Camarade oyo ya mwasi to ya mobali? Il faut préciser. Ya mobali. Abimi na ye, asisi, azongai na Herman. Toloba sikoyo Ramzi na Herman, bango mibale ayeba ye bango na Congo. Eh. Mama. Oyo aya ofinga moninga. Sikoyo kilela yango ya Grâce, oyebi yango na Congo bi awa na poto, awa na Canada? Ayebi yango awa, nayebi yango anga Congo, nayebi ye te. Ok mama, donc lele monene. Alo Benita, melaka mai aso, okangi zolo, omeli mai, okangi zolo, omeli mai. Benita. Eh, allo Prudence, Benita. Allo Prudence. Eh, mama de 5. Allo mama de 5. Oui. Oui. Oui, mbote na bino. Mbote. Mbote bere. Ese koseka te. Nga na nga natuna, nga naza kaka na question na ye natuna. Est ce que mwana mwasi oyo femme légitime ya Herman, mwasi nini yango akolinga vraiment ye moko abengisi mobali yango aye na poto, baboti ne bana 4, pamba ka boye abengani ye na ndako ya na basi ebele bazosouffrir na ka wana? Baherman wana baya mibali te, hein? Nani yango akolinga tika na bana 5 na ndako, ye moko abengana mobali kaka pamba boye? Mobali avandelaka balive, tampote tampote, asalaka te eloko te. Ata yo yo moko alangwelaka yo mpe bamasanga na ndako mikolo nyonso, mwasi nini akosupporte yango? Mais ye Herman alobi azalaki na Montréal, azwaki mosala, akata ye mosala, alandi mwasi na mboka wana mosusu, soki mboka oyo nini yango, soki mboka nini kote mwasi Sikoyo akoya na kovanda po ake kosunga ye na bana, mpo mwasi ande kokoka te, abi bandaki Sikoyo kosala na selo mboka ye. wana asunga ye na bana na bien kuna na Canada na bango yango, bacrèche eza te, bacrèche eza te mpo Po mwasi batika bana ye. akumbaka te, babi kuna so okumbaka te ezalaka très difficile po vivre, il faut ozala na motuka lokola Herman akumbaka. Yango wana. Ottawa, Ottawa. Ottawa, soki Ottawa. Yango HM yango na natuna, naozela réponse na bino, naokita na ngai. Herman yango, basi yango nyonso oyo bazobima na internet wana, oyo ngai Gracia, oyo ngai boye, nazotuna bango makoda yango mosusu ezali ebakisama ou bien kaka oyo biso tomona na internet wana? Bo répondre nga na Te, bamasaka yango, babiso bamase bamase ekoma na forme moko ya bien, bamasaka. Nini mama, eloko biso nyonso tomona ti bazona, bazoka mpe soni te. Balobi Herman abengisaka bakisi eutaka Kinshasa, bamasaka. Po biso basi ya ndako tosupportaka na biso, me baoyo wana ya libanda wana, ata bamatisaki yango, bamatisa yango ndenge kaka oyo biso tomona na bavideo bio. Eh, mama aza lapin, soki amati ye asalaka 2 heures de temps, 3 heures, po mbwa moko moko kaka ya pamba. Oui, iPhone, iPhone, oui. Oui, naozosola na ami na nga, aza posa mata. Grâce. Aza posa mata ya. Amata akomi kombo nini? Te, nayebi. Bamasaka, bamasaka yango, bamasaka yango. Asalaka soki nini kuna, tout autour ya basi kuna. Tala moke lokola motsopi ya bona bebe. Eh. N'importe quoi, tika mwana mwasi wana calme, quand même na bana na yo, faut au devoir ye ba respect, même bokozala na bino lisusu te, mais devoir ye quand même ba respect. Abotoli yo quand même bana. Merci beaucoup ma Prudence. Merci ma chérie. Bon, boni boye ko. Eh, iPhone, iPhone, yebisa Grâce amata. Soki Grâce amata te, abenga nga kaka na WhatsApp. Fantasia soki oza koma numero na nga s'il vous plaît. Abenga nga na Nakomeli ye nakomeli ye me namoni pa répondre te nakomeli ye mpenza ngai biso kaka komata te abenga abenga nga na WhatsApp. Numero na nga ezali plus 49 155 10 89 54 92 wana ndenge na so ba belge plus 49 155 10 89 54 92 obenga ngai merci beaucoup queen s obenga ngai na whatsapp tosolola nao na ndenge ya whatsapp alo ma viv. Oui, allô, maman Chem. Oui. Oui, maman Chem, bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Live à l'eloko. Ndenge eza na botya bekuta na matoi po eh makaka diaka. Oyebisi. Nina loba boye maman Chem. Oui. Nalingi naloba boye mama Chem, ngai en fait ngai to ngai eloko esalaki nga mpasi ya liboso koyoka ke Brunel alobi ye alingaki abota na Herman bana 4 po abota tata tata te. Mama eloko esalaka bato bongo eza tout d'abord regard ya bato aotala e bato wana bakoloba na ngai naboti lisusu na vie oyo na moi ya lelo na 2025. Mama, vivre vie na yo mpo na yo moko, vivre vie na yo mpo na yo, mpo makambo oyo Herman asalaka ntango bazalaka na ye na mwana moko, azalaki motu moko azongela Herman te. Eh, mama Shem na nga, azalaki motu moko ifale pa wana mpenza eza erreur grave, erreur grave oyo akende kosala. Oui, akokaki kolimbisa ye take papa bana, mais ezala no kuna soki olingi okipe bana no okipe, mais tozala na ngano mosika, parce que na bana 4 oyo oboti na ye, peut-être na deuxième soki okutana na moto mosusu alingaka ya kopesa biso esengo ya vie, bokontinue vie mpe kobokola bana ya mana tiki wana oyo ekokutana nango, obota so bana nota mibale mosusu wana. Mais lelo tala okomi kofingama. Herman aza mobali te, mama Shem. Nga mpenza nalinga kokotela nga so makambo ya basi to kozwa part, mais Herman ndenge aza bongo, mama Shem, Herman aza mobali te. Moto nyonso akoya koya kokotela Herman seke aza motema mabe, parce que tala noka tata mobimba atikile bana akende na Kongo kuna. Ebongo soki afandi kuna na oyo ya Togolais, ozomona mpena mobali oyo mpena oyo mpena l'homme de ma vie na makambo ndenge alobaka. Togolais mpe akoka ye te. Batogolais déjà, batogolais déjà bandako na bango ezala sola. Ngai akoka te, avivre te, akoka te. Mais mwana mwasi wana mpe aza matata ya mama Shem. Otaka na live, mwana mwasi wana mpe aza matata, mais eza kaka baje. Mwana mwasi mpe déjà comprendre neke Herman azali mpe moto ya baje. Donc eloko nga na koloba, ndeko na biso mwasi, na vie trop tard eza te. Se concentrer na bana na yo ndenge bazolobaki mpo vivre kuna fozala na permis. Concentre toi, passe permis. Ta permis na bango ya Amérique, permis na bango ya Amérique ewumelaka te. Permis na bango ya Amérique ekuta ewumelaka te. Débrouiller, mama, organiser. Permis na bango babaka soki un mois ozwi permis. Otiki bana no na classe, ozwi bango vacances boye, omemi bana, oki ozovivre, ozosavoure vie na yo. Kotala bato te. Soki ozotala bato, kovivre te. Eloko nga na koloba, basi nyonso na bazoyaka ata oyo oyo grâce oyo ndenge bandeko bato baso bazopesa mobali neke nga mobali na nga azolinga ya kobala nga mafinga kala ntango tu mafinga sika, mama Shem, na koya te mpo kozala soni, ekozala soni. Me bango lelo na soni esila bango, tokosala nini? Aya susu aya kose défendre yango wana kaka beret rouge na nga. Bisou, merci mama Shem. Mwana mare, biso mwana mare. Bandeko e sakoto bato batakana batomboki na WhatsApp. Allo, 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 mama Chef. Oui, alo bafoto mona moni bombarde nga bafoto eza banani? Moko eza ya mobali ya Grâce oyo bazo aolinga bale atala mbongo akobala te, alele eloko te, baye kaka batela mona ba Grâce ye mpe aza kaka baidale te. Eyinda kaka. Wana oyoki te, babi baza bampire bakuba, donc sere baza taiko. Oyo mobali, bozela pardon, bozela pardon la famille. Oyo mobali ya Grâce, zela, bozela natya mobali oyo. Mobali ya Grâce azomona bien te, zela, amati trop likolo. Omona elongi ne, namoni amati trop likolo. Kitoko ya ye ya Asham kende okata photo bien, alime photo, pamata amata, bazomona elongi. Life of goût. Aza leloko te, mobali na ye avanda na longue, aza mpe na mokanda te, akobala ye azwi. Mobali ya Grâce aza sans papier. Sans papier, asali mpe kaka une année demi nde eza kaka eh, ye. Ye kutu ye kutu aza demandeur d'asile, auti kobwaka kuda. Eh. Tante oyo natindaka mosusu wana eza tante na ye, tante na ye nde otete ye wana, tante na ye otete oyo azokumisela bato tia na bila tie po asila po avanda amona ke eh, tante odete asali su nini yaya tante odete lekomosaba ntango mosusu abelaka ne tension oyo akufa pamba po elapisa gracia kasi po gracia atika monoko bigomagoma ke bridal yo nakangi yo nakangi yo yebi mpasi ya libala yebi kobota 4 bana mobali mobali asundolo yebi mobali soki ata mobali akwiti nde ezalaka mpasi na foye ye nde esalela mpona makambo ya mibali mpona nini mpona nini soki tafula bango abengisa yango te liboso apres aya kolanda mpo alingi ya mobali yango alingi moko alali lali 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 yo asundolo atiki yo apres yo koluka nde Peut-être makambo moko osala mpo ozosambwisa azolanda wana bafaux compte apres kizengi ya camarade azoloba azolinga bala kobala ngo kobala kobala baboto po wana kama boto boye na kobala ye ale eloko te mobali na ye wana nakotina bafoto mobali na ye ya bien. Eh, nzambe na ngai. C'est chaud, hein, bandeko ya Canada. Eh, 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 eh. C'est chaud, c'est chaud. C'est chaud, c'est chaud. Bato ya Canada bazobenga nga awa. Eh, bozela pardon. Akabwanaki wana mpo azalaki deja abimaki na Herman. Ntango abimi na ndako, Brunel atikalaki na zemi. Azalaki na mwana mosusu ya moke na maboko. C'était le moment pour elle de se débarrasser d'Herman. Bana ngo bazoya mabala ya poto, baza na bango na experience ya mabala te. Libala eza soki ondimi libala, il faut kota makolo mibale, ezala mwasi ezala mobali. Mais bango bango bana bana ngo bazoya mabala ya poto, baza na bango na experience ya mabala te. Libala eza soki ondimi libala, il faut kota makolo mibale, ezala mwasi ezala mobali. Mais bango bango bana bamabala yango kaka na loyenge. Libala eza kaka te bolali bolali baninga, bolamuki na ntongo bosali nini. Eza vraiment eloko ya maturité. Soki oza mature to kokofanda libala te. Yango omoni bana yango nyonso bamabala na bango ezotepatepa kaka boye. Bakanisi libala eza lokola vie na bango bazalaka nango na libanda, baye komema yango na kati ya ndako. Aza mayele tata, baparent na ye bakokaki koyebisa ye tika. Obengi ye deja na Canada, aye azwi mokanda. Herman amemaka, Herman aza na permis ya komema ya Canada. Permis na Canada esalaka une année mpo bapesa yo yango, faut okende bacours pendant une année. Après oleki, osali test, soki ozwi te obandeli. Eza différent soki ozwi balivre na yo otangi, anytime okoki okende opase permis. Soki ozwi, bapesi yo nani ya 2 ans ya apprenti. Après les 2 ans oke kosala. Nakanisa nga nde nayokaka nayokaki na Canada, na Amérique, na nini, na États-Unis, permis esalaka un mois, ozwi permis, ok. Te, permis ya Canada eza une année. Avant okende kopase test, okozwa nano bacours ya conduite pendant une année. Eza différente na ya biso na États-Unis. Awa biso na États-Unis, soki okende kaka na ba DMV ndenge tobengaka yango, ozwi livre na yo, eza mpe na anglais. Bakongole mingi ya balekisa yango kaka na français. Mama, wana eza kaka na Canada mobimba te, eza kaka na Montréal, na Ottawa, na Toronto ezalaka nango bongo te. Eza kaka nde na États-Unis nde ezalaka na Ottawa na Toronto. Montréal nde tosalaka ntina ne na classe. Te, ye aza moto ya Canada. Mama, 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 mama na WhatsApp, mama na WhatsApp. Ofandaka na États-Unis te, mama na oyebisa. Mama na WhatsApp, ye aza sikoyo moto ya Montréal, yango azoloba bongo. Ye aza moto ya Canada, ye aza moto ya États-Unis. Loba na yo, loba na eza eza nango débat te. Mabe, toloba makambo eza important. Mami, toloba makambo eza important. Moto moko alobi wana, kalobi Herman aza na permis te, Herman amemaka. Te, nga nalobi e mama, yoka, toyokana bien, toyokana bien. Bato ya Canada babengai nga, bayebisi nga boye: Brunel na Herman ekomaki na moment moko bakabwanaki, bazalaki vraiment na baproblème, ezalaki très sérieux. Brunel, yoka kasi mama, yoka, yoka, pardon, oloba na yo na opesa maloba. Brunel akangi bisaka longwe na Montréal. Brunel aza na mwana ya pasteur, papa na bango aza mutu ya bima. Après un moment akangi bisaka na bana na ye, aye kokoma kovanda na Ottawa. Ndenge akendaki kovanda na Ottawa kuna. abandaki konyokwama na bana et tout parce que ayebi mpe kopusa te, aza na permis te. Na famille na ye moko ndenge azwaki ba decision, basololi na mobali na ye, batie na se, esengaki ke Herman atika Montreal akende ko rejoindre bango na Ottawa mpo asunga ye na bana. Kozonga Herman akendaki na Ottawa nde place wapi Brunel aye kozwa susu zemi ya 4e bebe na bango oyo baza na oyo aza na ye sikoyo na maboko, aza soki na 4 ou 6 mois ndenge alobaki na live. Herman kuna apusaka mais Brunel apusaka te. Herman apusaka mais mwasi nde apusaka te. Soko olobi bongo Voilà. d'accord parce que ya des vidéos place Herman abandaki koyekola komema na mwasi na ye na kati ya motuka. Herman Donc soki apusaka, mwasi Herman amemaka te, apusaka. yango wana nazoloba. Yango wana nazoloba Herman akoma déjà komema. Mais problème eza que il fallait ka atika. Omoni moto soki asali deya buzoba aocontinue kaka na buzoba na ye. Bango balingi so baye poto bavandaka sur place te, ba se responsabiliser te. Soki asali kaka mwa 6 mois, ayebi ke soki asali 6 mois, soki akati mosala bakofuta ye chômage. Okay. Donc yango omonaka bango baza kaka basali moke bake Kinshasa, basali moke bake Kinshasa parce que ayeba asali déjà ba 6 mois na ye. Soki akati na ye mosala na esprit ya bien, aluki mindondo te, akotisi dossier na ye ya chômage, bakofuta ye. Yango omoni baloyenge bazosala, mais entre temps Brunel azosouffrir na bana ye moko, bana 4 mobimba kobima na bango na ntongo kokende kotika na, na classe, c'est pas facile. Eza facile te. Bamalili yango ekomi kobanda, il faut alamuka heure nini, abongisa bana heure nini. Donc nga mpe na comprendre te, namoni ka ndenge osalisali balive yango, nalobi mais ye Brunel yango azongisa. Voici le tout nouveau QX80.